Très chers amis de congofrance.com, bonjour et bonsoir. Merci pour votre disponibilité dans cette émission Actualité à la une, présentée par M. Didi Dipumba, tosolaka makambo ebele, oyo elekaka na kati ya mboka na biso Congo. Moïse Katumbi auti kosilisa conclave na ye na kati ya Afrique du Sud. Est-ce que conclave wana, c'est pour les intérêts des Congolais to eza mpona baintérêt ya Moïse Katumbi ye moko, ou soit eza baintérêt ya baimpérialiste, ya bamultinationaux, ya baoccidentaux, ya baétranger? Tokoyeba yango au cours de cette émission Actualité à la une. Nini oyo balobi na kati ya conclave wana? Tokodévelopper yango au cours de cette émission Actualité à la une. Pourquoi baopposant lelo bakomi divisé? Bazomona te ke piège moko eza liboso wana? Une fois erreur moko, bakwei bango nyonso. Tu tozwi lisusu deuxième Kabila ya forme mosusu oyo akolalisa bacongolais pongi pendant 32 ans. Tokodévelopper yango cours de cette émission Actualité à la une. Lelo la jeunesse eza sacrifié. Tozomona toujours baaventure ebele au lieu ya koprotéger tout d'abord bacongolais. Merci beaucoup, très cher ami téléspectateur. Esalaka toujours mpasi komona soki makila etangi. Lelo ndeko na biso oyo bozomona, oyo ya mwasi, auti okufa. Violence faite à la femme, mobali na ye abeti ye, sœur na biso akufi. Na se permettre na inclure, na épingler dossier oyo na kati ya émission na ngai Actualité à la une, parce que c'est important, très cher ami téléspectateur, ya koinformer bino badossier oyo. Merci beaucoup, très cher ami téléspectateur. Lelo na Ituri, makila etangi, etangi, etangi ti ezokontinue kaka kotanga. Babomi bandeko na biso comme jamais. Bapapa, bamama bazolela. Oliema ya miso ebima, me makila moto ezobima, ezobima na miso na bango neti mai ya miso. Très cher ami téléspectateur, makambo nyonso tu oyo eza mpona baintérêt ya banani? Ndenge bandeko oyo bazokufa, eza mpona baintérêt ya banani? Lelo Kabila tindi mova na kati ya Ituri. Très cher ami téléspectateur, eza pourquoi ake lisusu kosemer nini? Parce que plus bango bazokita, bazodescendre na lieu oyo guerre eza, plus ezobangisa bacongolais. Me bacongolais, bobanga te, fo bozwa makasi, victoire eza. Tokodévelopper yango cours de cette émission Actualité à la une. Tomoni Lambert Mende à réagir par rapport ya baélection et puis par rapport ya ndenge lelo alobi eza réussite mpo na bango baopposant bacomprendre qu'il faut bakende na élection. Très cher ami téléspectateur, tokodévelopper yango cours de cette émission Actualité à la une. Nalobaka yango chaque fois na baémission na ngai. Souci na ngai, Didi Dipumba, c'est de voir notre pays ezala na niveau moko évolué, na niveau moko, na classe moko supérieure, oyo lelo congolais akoki kobeta tolo ki "Je suis congolais". Lelo bacongolais mingi bakomi koloba "Oh, je suis angolais. Oh, je suis ivoirien." Ekomi soni ya koloba ke "Je suis congolais", suite ya makambo ezoleka. Bomoni comment est-ce que baminimiser la personne des Congolais? Bomoni comment est-ce que baminimiser notre beau pays qui est la République démocratique du Congo? Bocomprendre pourquoi baniati lelo bacongolais. Mais boyeba ke mutu na mutu aza na ta na ye na vie. Lelo ekweleli bacongolais, lobi mpe ekokwelaka bango bato misusu wana oyo bazosemer désordre na mboka na biso Congo. Merci beaucoup. Je suis monsieur Didi Dipumba, le présentateur de cette émission Actualité à la une. Tozangaka te ya kodévelopper tout le temps masolo oyo, bainformation. Quand je dis masolo, eza bainformation oyo ezoleka na kati ya mboka na biso Congo. Moïse Katumbi auti kosilisa conclave na ye na kati ya Afrique du Sud. Mpo na bango, mpo na Moïse Katumbi, alobi eza réussite. Bato oyo abengisaki ezalaki bacongolais na bapartenaire na ye. Toyebi bozwi ya Moïse Katumbi te, to mais toyebi ke Moïse Katumbi azalaki ex gouverneur oyo atravaillaki na Katanga. Bomoni comment est-ce que azwi mbongo na kati ya Katanga, azwi mbongo ya ba minerais ya ba Congolais, lelo akomi milliardaire. Oyo lelo ba Congolais baza ko se poser ba question na identité ya Moïse Katumbi. Nalobaki yango na émission na ngai utaki koleka, nalobi très cher ami téléspectateur, soki Moïse Katumbi akozala président, eza kaka koengage bino ba Congolais. Mpe soki Moïse Katumbi akozala président te, eza mpe kaka koengage bino ba Congolais. Parce que aujourd'hui, il faut totia système wana en place. C'est le peuple congolais qui vont décider. Qui va décider? C'est les Congolais qui vont décider. Alors, la liberté d'expression est comme bafouée dans mboka na biso. Ba marche pacifique est comme bafouée dans mboka na biso. Alors, lelo batieli biso ba élection. Qui vont voter? Qui vont aller voter? Très chers amis téléspectateurs, ça, il faut qu'on se pose ba question wana. Ba nani oyo ba okende ko voter ba candidat nyonso wana. Bon comprendre que ce n'est pas le peuple congolais qui vont aller voter. Bango ba kosala kaka mascarade. Bake basali neti bazo voter, neti neti te oyo ba musiciens bayemba kosaleka. Très cher ami téléspectateur, bozomona te ke depuis oni Niki Ale ye moko aza na kati ya système, ayebisi bino ba Congolais ke ma machine wana eza ba machine à tricher, eza valable te na ba élection ya 2018. Bokosa, mais pas jusque là. Mundele ye moko ayebisi bino, ba mindele oyo basala ba machine wana bayebisi bino ke bo utiliser ba machine wana te. Congolais lelo élection, élection. Moïse Katumbi azokende na élection na machine nini? Eza question, il faut ba Congolais ba se poser, très cher ami téléspectateurs. Toyebaki ntango publication ya calendrier électoral, tomonaki ba opposants nyonso tu baboyaki yango. Baboyaki UDPS, UNC. Ba opposants na bibe ba opposants. Quand on dit opposants, tozotala bato oyo basolo bake basala ba opposants, mais il y a aussi des vrais opposants na kati ya opposition, aussi des faux opposants. C'est pareil, très cher ami téléspectateurs, même na kati ya école, na kati ya université, eza ba étudiant oyo ya lokuta aza ni inscrit na liste, na registre étant opposant, mais ayaka pe classe pe avandaka wana aozwa pe cours. Tomona yango, très cher ami téléspectateur. Alors eza pe na ba étudiant mosusu pena aza pena inscrit na kati ya registre, mais ndenge bozomona na kati ya opposition, bozomona déjà que comment opposition oyo ezo défendre ba intérêt na bango moko privé, au lieu ba défendre tout d'abord ba intérêt ya ba peuple congolais. Lelo ba opposant bakomi kozwa mbongo na en cachette. Ba opposant lelo bakaboli bango te, mais bango moko base bandimi kokabwana. Qui profite à tout ça kokabwana wana? Tomoni Moïse Katumbi ake na kwe na ye, akabwani na Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi na ba émission na ye nyonso tout, il a toujours soutenu Moïse Katumbi. On a vu ça, très cher ami téléspectateur. Lelo eza déception ya bato ya UDPS. Vous comprenez nde bakomi kofingana. Bato ya Moïse Katumbi bakomi kofinga bato ya Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi asali mwa politique ya olobake non, Moïse Katumbi aza libre, eza trahison te, mais c'est la politique. Et ça pour notre intérêt. Il y a bango moko, très cher ami téléspectateurs. Ce n'est pas pour les intérêts du peuple, des peuples congolais. Aujourd'hui, très cher ami téléspectateurs, qui défend le peuple congolais? Qui défend le peuple congolais? C'est l'église catholique. L'église catholique, nous devons défendre le peuple congolais, très cher ami téléspectateurs. Alors, par rapport à Moïse Katumbi, baannoncer que bacréer mouvement na bango électoral, mouvement électoral mpona bakende na élection. Mais babosani ke élection wana baeza na kati ya machine à voter. Mais ti sikoyo, très cher ami téléspectateur, nanu tomoni dauphin ya Kabila officiellement te. En tout cas, merci beaucoup. Nauti koloba awa, bapoliticien congolais lelo baza divisé. Botala mutu lokola Palu. Quand je dis mutu, c'est une personne morale. Tomoni Kizenga, papa Kizenga aza na kati. Tomoni donc Palu mobimba baintégrer opposition. Mais c'est dans quel pays ekoki kosalema makambo oyo tozomona oyo? Palu égale à PPRD, Palu égale à PPRD. Très cher ami téléspectateur, PPRD ekoti na kati ya opposition, esangani na UNC, esangani na Vital Kamerhe qui se dit opposant. Alors, c'est pour combattre qui? Kabila? Mais non, il faut pas te blaguer, il faut pas bo blaguer na population. Ntina niveau wana, population, il faut boyeba yango. Bato wana bazodéfendre intérêt na biso te. Nous, les peuples congolais, c'est à nous de s'organiser. Tozala unis, tozala unis. L'union fait la force, l'union fait la force. Peuple congolais, nalobaka yango, eza na lisasi moko te, bombe moko te, machine moko te oyo ekoki kokoka na puissance na population. Nalobaki yango la fois passée que aujourd'hui la population, elle est divisée na deux parties. Toza na population inconscient, na population conscient. Alors malheureusement, très chers amis téléspectateurs, que la population inconscient baza majoritaire, alors population oyo eza conscient baza minoritaire. Alors moi, je fais appel na population nyonso tout en général, mpo na lelo peuple congolais tozwa gestion ya mboka na biso na maboko. Tobengana Barwandais tout na kati ya mboka na biso, tobengana Baougandais tout na kati ya mboka na biso. Esengeli une seule chose, c'est une condition. Rappelez-vous, très cher ami téléspectateur, ndeko oyo nakutanaka na ye ntango naokende Paris, ntango nauti Paris naozonga, ndeko nayebisi ngai, alobi: soki bosangani te, me bokokoka te, bokokoka te. Il faut bosangana. Plus bosangani, esali force. Ata communauté internationale yango eza ya ndenge nini, ekoka te. Botala nde Chine évolue lobilobi. La fois passée awa, les années coulées, les années oyo elekaleka, toseka Bachinois. Lelo la Chine ekomi puissant, la Chine lelo ekomi puissante. Tokoloba, très cher ami téléspectateur, Bachinois bandimaki basangana. Soki oke na Chine, bakoyebisa yo kino baloba nini kuna Chine. Bon, nalobaki chinois te. Ça veut dire que tout d'abord les intérêts des Chinois avant baintérêt baétranger. Alors au Congo, c'est le contraire. Merci beaucoup, très cher ami téléspectateur. Makambo ya Moïse Katumbi, nayebisi bino ke baimpérialiste baza na nsima, baimpérialiste baza na nsima. Déjà bozo comprendre que la liberté d'expression eza bafoué na kati ya mboka na biso Congo. La démocratie eza bafoué. Quand on dit la démocratie, ce n'est pas seulement le pouvoir du peuple, pour le peuple, par le peuple. Non, la démocratie, c'est la liberté, c'est être libre. Yango bomoni même Osengo alobaki: c'est comme si nous sommes dans une prison à ciel ouvert. Très chers amis téléspectateurs, les Congolais ne sont pas libres. Lelo, les Congolais sont enfermés. Réveillez-vous, peuple congolais. Réveillez-vous, réveillons-nous. Na mitie na kati. Réveillons-nous, très chers amis téléspectateurs. Bamama ebele bazobenga ngai: "Didi Pumba, Didi Pumba, Didi Pumba." Botala na Allemagne, nde naza présidente na Allemagne, Angela Merkel. So Angela Merkel, soki mpe na prononce nkombo na ye mabe, Angela Merkel wana aza mwana mwasi, c'est une femme oyo atelemaki. Ye wana azotrouble na mibali, azotrouble. Très cher ami téléspectateur, pourquoi pas bino bamama oyo bobengaka bingaka ngai, pourquoi pas mpe bozwa conscience, botelema? Je félicite une dame. Nasalaki émission, nalobelaki par rapport ya Royaume-Uni. Mama wana abengi ngai, atuni ngai eloko moko, atuni ngai bi: "Didi Pumba, apesa ngai bakombo nyonso tu oyo ya bato oyo bayaki mpona bafaire passer loi minier, loi minière, donc eza code minière, voilà, code minier oyo Kabila ote kopromulgue. Lukelanga bacontact na bango." Je félicite cette dame là asali barecherche na ye, aye kotrouve jusqu'à na coin na ye entreprise oyo ekendaka kotimbola baminerai na biso na Congo, eza kaka juste bavoisin na ye. Alors madame wana asani, akomeli bango, ayebisi bango: "Soki bozolia mbongo makila, boyebaki un jour vous allez payer. Et puis déjà biso bacongolais toyebi bino." Akomeli bango na lettre moko anonyme. Peuple congolais, même bamama, botelema, prenez conscience ya makambo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso Congo. Arrêtez de pleurer. Bokolela ti wapi? De omona moto azolela ti azwi solution. Balelaka te, batelemaka. La France etelemaka, la Chine etelemaka. Voilà, peuple, soki olingi ozala libéré, il faut telema. Ntango ozotelema avec pression, kotelema te na bainquiétude, na ba découragement. Ntango ozotelema, ça veut dire qu'il faut telema. Même Mzee aloba: "La guerre sera longue et populaire." Guerre oyo bozomona oyo eza na mokie. Nalobaki yango na émission elekaka, très cher ami téléspectateur. Nalobi hémorragie eza na mokie. Alors plus makila ezobima, plus mpe poto ezoya monene. Alors soki bokangi hémorragie wana te, makila ekobima susu ebele. C'est le moment, peuple congolais. Makambo oyo bapoliticien bazosala, tout d'abord il faut boyeba yango, ce n'est pas pour les intérêts des Congolais. Lelo banationaliste oyo badefendaka mboka na bango, baimpérialiste babomaka bango rapide. Tomonaki, très cher ami téléspectateur, Lumumba ndenge akufaka après avoir défendu les Congolais oyo bazalaki baesclave. Abundi, bundi, bundi, tozwi indépendance na 1960. Très cher ami téléspectateur, batikeli ye temps, bazweli ye kaka ndeko na ye congolais, abomi ye. Ndeko na ye congolais Mobutu ateki ye. C'est ça en fait, pour créer des zizanies pour na intérêt ya baoccidentaux. C'est ça, très cher ami téléspectateur. Merci beaucoup. Ça fait mal de fois tant na oloba boye, mais je suis obligé oloba yango parce que bamoyen oyo ya bainformation oyo tozotia mpona faveur na bino, boprofite na yango. Ndeko na biso auti kokufa, makila etangi, eza pasi mpe mawa. Makila bacongolais ezotangama na minduki, makila bacongolais ezotangama na bamarche pacifique, makila bacongolais ekomi kotangama ntina kati ya couple. Ndeko na biso komona Linda Katina te, so na prononce mabe, c'est Linda, oui, aza na 31 ans. Mobali na ye, komona ye Francis Mbui, abomi mwasi na ye mpo na zuwa. Mpo na nini kobeta mwasi na yo ntina modele wana? Kende kobeta, kende koboma, kende kobeta motu azo alingaki bo mboka. Pourquoi koboma sœur na mwasi na yo? Mwasi kitoko boye, vraiment obomi ye. Ata kutu jalousie yango, ata kutu problème yango eleki. Toza mpe na mois de la femme. Kobetaka mama te, ce n'est pas bien. Kobeta mama. Beta mama na maloba. Kobeta ye na nzoto te. Beta ata na maloba po comprendre que ntango mosusu osiliki. Mais na nzoto, kofimisa mwasi kitoko lisu boye. Très cher, kotangisa makila ya ndeko na biso congolaise boye. En tout cas, mobali oyo il faut azala condamné. Mobali oyo il faut azala condamné. Parce que à l'heure oyo toza na yango, eza moment oyo ya kobetaka bandeko na biso te, ni ya basi na biso. Il faut totia barrière na bato oyo bazotangisa nde makila ya basi, ya ba, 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 papa, ya bana na biso na kati ya mboka. Ce n'est pas ya kobebisa ndeko na yo, ya kopoignarder ye na nsima mpona kogagner intérêt nini. Très cher ami téléspectateur, merci beaucoup. En tout cas, merci bolandi ngai. Dossier mosusu oyo tomoni na kati ya Ituri. Ituri, makila etangi ndenge ndenge kaka nauti koloba awa. Makila ezotanga partout ya bacongolais. Nabandi na mois passé, na année passée ya 2017, RDC esalaki carton ya bamakila. Quand je dis carton, ça veut dire que ezwaki bascore, bascore ebele. RDC ezwi bascore ebele, donc ezwi bapoint ebele, voilà, par rapport à ndenge makila etangi. Bacongolais batangisi makila ebele. Alors na 2018 oyo, RDC ezocontinue toujours ya kogagner bamboka misusu par rapport ndenge ndenge makila ezotanga. Bacongolais bazosouffrir énormément, énormément, bazokufa énormément. Mboka moko te na Afrique oyo ezotanga makila lokola Congo, eza te, eza te, eza te. Alors toza ebele, soki tosangani te, makila ekotanga. Mova Sakani akei kuna na kati ya, soki Mova, voilà, akei kuna na kati ya Ituri, très cher ami téléspectateur, mpo na bango bakei kotia kimia, mais eza kimia te, eza kimia te. Très cher ami téléspectateur, nani oyo aprovoquer conflit wana oyo na Ituri oyo ezotoka lelo? Boyokaki madame oyo alobaki, alobaki nini? Oyo nayambaki ye la fois passée awa na Congo France na audio, alobaki nini? Alobaki gouvernement illégal ecréer bamilice nango mpona koya kotia conflit, comme quoi ba Ema na Balendu nde bazobunda. Or ce n'est pas les Ema, les Ema et les Lendu, mais c'est bamilice de Rwandais, de Rwandais nde bazoya, bazosemer terreur. Bomona wapi des assassins bazokota na kati ya mboka na bino, et puis population ezobanga, et puis bapolicier oyo baza wana bazwi ordre te batire sur bato wana, bazwi ordre batika bato wana bakota na kati ya Ituri, basakache bapeuple congolais. Alors lelo bato ya Kabila bazokende na kati ya Ituri, comme quoi c'est pour mettre la paix, mpona kotika paix régner na kati ya mboka na biso. Mais non, avant moto epela, ntango ezali nano mokie, pourquoi pas bokitaki sur place? Pourquoi pas botindaki ordre batire sur bato wana? Voilà, pourquoi pas batindaki ordre batire sur bato wana? Très cher ami téléspectateur, kosanga une fois, deux fois, mais soki okosanga trois fois, même bavoisin baobenga ngai, baobenga nga zoba, même masala nga obenga nga zoba. Bakosa biso troisième fois, quatrième fois te. Bacongolais, bakosa biso une fois, ah, toloba ignorance. Deux fois, ah, toloba, ah, eza erreur. Trois fois, ah, quatrième fois, so bakosi biso, tobimi bazoba. Très cher ami téléspectateur, merci beaucoup. Tomoni la mère Mende mpe à réagir par rapport ya Ya baopposant ya Katumbi, ndenge azosala toujours makambo na ye oyo par rapport ya ndenge baopposant lelo baza divisé. Mpona Lambert Mende, alobi eza réussite mpona bango parce que basalaki système moko makasi mpona baopposant wana, lokola bandaki koboya calendrier électoral ntango ezalaki publié par Corneille Nanga, lokola bandaki koboya bamachine à voter. Mais lelo bakoti na ligne, bakoti na nzela ya kokende na élection. Ça veut dire que baignore calendrier ebimaki ya mafiose, baignore bamachine à voter, baignore stratégie ya Kabila. Alors bango wana baokende wapi? Na baélection. Même mundele ye moko ayebisi bino ke bamachine wana eza bamachine à tricher, mais bacongolais toujours boyebi tactique ya Kabila, boyebi te. Très cher ami téléspectateur, Kabila akoki jamais koboma biso nyonso tu na monde, na mokili. Toza ebele koleka ye, koleka bango. Alors tala sikoyo nde Lambert Mende auti oloba awa, eza réussite mpo na bango parce que baopposant bacomprendre ke il faut bakende na kati ya élection. Abe eza réussite mpo na bango. Pourquoi? Parce que Moïse Katumbi azokende élection. Très cher ami téléspectateur, merci beaucoup na ndenge bolandaki ngai. Alobi notre victoire tient avant tout komona Moïse Katumbi akende na nzela ya nini? Ya baélection. Or baélection wana, so totali bien, magui ezali na kati. Merci beaucoup, très cher ami téléspectateur. Bozalaki branché na kati ya émission na bino ya Liyidi Pumba, actualité à la une. Bacontribution ezocontinue, bato bazopesa. Namoni virement moko esalamaki ya Makwiza. Je sais pas si c'est une femme ou c'est un homme. Makwiza, donc apesaki 20 euros. Et puis Likasi, je sais pas si c'est une femme ou c'est un homme, po apesi 20 euros. Donc so tocompte bien, esali 708 euros virgule 51 centimes. Na bato nyonso to bapesi, toza na 708 euros. Très cher ami téléspectateur, c'est ça, 708 euros oyo, très cher ami, bato bapesi. Nga moko napesaki 100 euros. Amisi un prince à Lyon, gaz na gaz, 50 euros. Blaise Fashion, 40 euros. Mama Espérance, 73 euros 51. Papa Yves funa retiré na Ria, 20 euros. Bakesa, je sais pas si c'est une femme, c'est un homme, je sais pas, c'est une femme, peut-être soki aza papa to mama, 30 euros. Mama Clotilde na Rennes, 100 euros. Merci beaucoup, maman. Maman Lufuma, voilà, 40 euros. Luntala, voilà, 40 euros. Mambweni, 40 euros. Kiana, non, Mambweni, 50 euros, excusez ngai. Kiana, 20 euros. René, 15 euros. BM ye moko ayebi, 70 euros. Voilà. Inès, 20 euros. So tocalcule na bandeko oyo bauti kopesa biso awa, esali donc plus 40 euros, esali 708 euros virgule 51 centimes. Topesa. Très cher ami téléspectateur, naza transparent na bino. Affaire ya mbongo, nalingaka kozwa baproblème te, nalingaka toujours vome kutu nga moko nabakisi tina kobakisa, mais charge na mutu moko te. Baliberaka mboka na maloba ebele te, il faut kocontribuer. Paul Kagame a été soutenu par la diaspora ntango azalaki na zamba, ntango alingaki abengana président oyo azalaki na kati ya Rwanda. Très cher ami téléspectateur, Abiyarimana, ntango alingaki abengana Abiyarimana. Ntango azalaki kosala nano, azalaki rebelle na zamba, il a été soutenu par la diaspora rwandaise. Tuna barwandais nyonso bapesa batala te, surtout oyo etelikaka mabele. Rwandais akoki même kopesa bilamba na ye, bana, ndako na ye nyonso to baso bateka mpo kaka mama mboka. Alors nous les Congolais tozolela to récupérer mboka, mais on récupère pas les mboka na bilobaloba, surtout na sans l'art, sans mbongo. Eloko mosusu mpe oyo na obakisa, très cher ami téléspectateur, Congolais ezala na discrétion. Congolais bilobaloba te, Congolais ezala na discrétion. Nasolola na ndeko moko boye, na kotanga jamais nkombo na ye, avanda na Este. Abengaki nga, alobi: "Didi Pumba, yebisa bacongolais batika bilobaloba, kolobaka mpona baprojet na bango, batika kolobaloba. Eza erreur makasi, parce que plus bozobimisaka basecret, plus, très cher ami téléspectateur, bato wana bazosakana na bacongolais." Merci beaucoup, c'était monsieur Didi Pumba. Bozala toujours branché. Napesi bino nyonso mbote. Mille merci à vous. Merci à JB Bamenga, Studio M Jonathan. Merci à Moïse le Sauveur, bâton rouge, sima caméra. Merci encore à Missien Prince, à Lyon, Gaz na Gaz. Sans oublier Patim Bengani. Merci beaucoup, Patim Bengani. Merci na bino surtout. Happy Box TV. Décodeur oyo, ils ont la chaîne nyonso tout ya monde. Ils ont la chaîne nyonso tout ya information. Bocommander yango, numéro na bango yango wana. Au revoir. Bolanda biso na Happy Box TV, ça veut dire décodeur oyo eza na bachaîne nyonso tout ya monde entier, surtout ya Afrique. Happy Box TV, plus de 400 chaînes, la télévision autrement.